Tozala na esengo. Ba papa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli. Tosimba mosala. Est-ce que mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo, mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bokotia kimia. Maloba nionso ba papa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango tokolukela yango na maboko ya banani? Ya bino. Ngai naza pret. Oyo ezali ke ba papa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo Ba tata ye ba mama mokili mobimba kia fo mboto balanda kioto yango eh. bayoka yango. Alobaka be balobaka te. Tokokokisa biloko wana tokokokisa te. Ebandi deja. Monde fo balanda bayoka Kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa yango? Panzi sango. Ntongo elamu bandeko balandi ya Presque Nkamba officiel, bozali kolanda biso en direct wuta Nkamba Yelusalemi ya sika. Lelo ezali bongo jeudi 26 février 2026 wuta Nkamba Yelusalemi ya sika. Ndenge ezali momesano, tokokotaka na tempelo mpo na koyoka mateya mpe ba programme oyo lingomba apesi mpe kozwa elembo oyo tokotambola na yango mokolo mobimba. Na yango, bokolanda mpe maloba ya Papa Mfumua Mbanza oyo azali bongo conseiller direct ya tata mokonzi ya bule, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tolanda. O nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Bilei na biso ya bomoi bapesi biso yango nde kobatela biso moi mobimba. Mpe ba programme nyonso lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Bateyi na lelo bateyi biso awa na kati na Yeluselemi, ata mpasi, ata esengo, ndenge nini tokangama kaka na nkombo ya Tata Simon Kimbangu, ye nde Nzambe na biso. Oyo kolanda malako oyo tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani aza koteya biso butu moi. Eza boye te eh? Tokangama kaka ata mpasi yango ndenge nini, tokangama kaka na nkombo ya Nzambe na biso tata Simon Kimbangu. Na bomwana awa na Yelusalemi, olingi obima okokende vacances Nzembo babandaki koyembela biso, Nkombo ya Nkolo Yesu, mema yango esika nyonso okokende. Esika oyo ekomi ete nkombo ya Tata Simon Kimbangu tokoki kolemba yango te, tomema yango esika nyonso tozali kokende. Ata pasi. Ata ba torture ndenge nini wana me kobosana nzambe na yo te nzambe tata Simon kimbangu lelo oyo soki olobi kombo o oh, nzambe na ngai tata Simon kimbangu kiangani bakotiola yo to bakotiola yo te bakotiola bongo biso tokolemba tokolemba te Soki oyokili ye soni, ye pe akoyokisa yo soni. Eza boye te? Ah, ye aza kotinda biso tozala makasi na mabondeli, tomipesa mingi na misala, misala ya botongi, kolona pe kobokola. Tala tongo ya lelo oyo toza kolelalela ba moi makasi, milona ezali kozika. Kasi atieli biso mvula. Esengo to esengo te? Yango pe toza kosenga ye moko Papa Simon Kimbangu Kiangani, awa ba mvula ezo komonana mais bisika mosusu baza kolona ba mvula ezo monana te, akokisa bisika nionso oyo azali kotinda biso na kolona pe kobokola, akokisila biso na mawa na ye po ete milona ekoka komonana. Awa mwa ba mvula ezo komonana be ba bisika mosusu oyo bazali konona ba mvula eza komonana te, akokisela biso, ayokela biso mawa, pamba te oyo aza kotinda biso po ekoka komonana. Ndenge tolobeli yango, tomoni atmosphère ndenge nini ezaleli, atieli biso mvula. Na nkala ntango toza komona ete toza kolona, kasi bamoi eza kolandana mpe na bamvula boye, ata mwa matanga mike mike, tokowela mbangu esika bilanga ezali, tokende kotya mbangu mbangu babutire na se ya mabele. Eza boye te eh? Ah, donc sikoyo nde moye tosala tinsani ezali te, pamba te tomoni na se ya mvula bato bamati te, kasi ezali lokola momesano, basani ekotiama. Totie basani oyo moke oyo oza na yango otikali kotia, tozonga na bandako oyo toza na makasi, tokota na misala ya kolona. Toyokani eh? Oyo bisika toza kosalela eke tozela nanu mvula esila. Soki mvula esili nde tokoti na misala. Tobondela. E nsambu zange Mfumu wetu Yesu Kristo, yo zola kwa Tata Nzambi wase, yo untwadi wa Tata Mwanda wavelela, bika kwa masikilanga mnaito tukwa wayo kwa yelemvu se ye mwani Tata Mwanda wavelela. Amen. Elingi koloba ete ntango tozo kosilisa basani etiami otikali kotia, tozongi bisika tokofandaka. Oyo bakokota na misala, tokoti na misala. Tuwizane, twende lujambo te. Touti bongo kolanda maloba ya motuya ya papa Mfumu Mbanza o mokolo mwa lelo. Tomema kombo ya tata Simon Kimbangu Kiangani bisika biso tokozalela, pamba te ye nde azali Nzambe. Atuni biso motuna ete soki batuni yo croyant kimbanguiste ete tata Simon Kimbangu Kiangani azali Nzambe, est-ce que tokowanga na ye? Ngai na toyeba esika oyo tozwami na ntina wana. Tata Molimo Saint azali bongo kolaitisa biso nguya, tokangama na ye, ye nde azali Nzambe mokeli pe mobateli. Totondi bino botondi na ndenge bosilaki kolanda biso mokolo mwa lelo wuta Nkamba, Yelusalemi ya sika. Botikala malamu.